n'est qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Au Père. Yes. Yeah, yeah, yeah. En tout cas, naye ko témoigner pe nzambe na ngai. Ya solo nzamba za awa. Alléluia. Na sambela na ngai. Na benga ango bisika na uti kotakoli. Mais awa penza na sambeli na ngai ya gravité. Mais na moni penza nzamba zo sala po na ngai. Alléluia. Témoignage à liboso nazo pesa nzambe na ngai merci. Puisque papa tango alobaka na biso to kota retraite awa to négligeaka. To mona ngane ti retraite wana sala comme ça la te. Nga na vandi tout autour na ngai na bandoki. Na yebaka bango te. Na yebi kaka ke na vandi na batu. Ko sisa to sisa retraite a pona banda ko boya ko témoigner. Na bifona sisa makambu nyonso nde sima nango na ko témoigner. Mais na oki muteme zo sala nga kaka ke na loba. Na eko témoigner na cause que voisin na ngai jour to utaki prière vendredi papa belge apesa ki ba sujet na papa Frank ke bobonde la pona ba démon so basa tout autour na bino. En tout cas na tinda ki moto na tali kaka mupanzi anda kuna ngai na lobi gauche droite liboso na simadazu nord sud est nyonso na sangisi na koti na famille mobile na ngala koti na famille na ngala ba camarades na ngai tangu to sisi prière a kozonga na ngana zongi na ndako na ka vazen na nga papa na mukolo na koli na misu na ye abandi na ngai soki bozo kende be église na bino tangu bozo sambela banzambe na bino botika kotanga bakombo batu pona tanga ki bango bakombo botika kotanga bakombo abatu Bosambela concernant ma bota na bino. Église ango banda bo banda. Na mona kapelo kwa grave bozwa kezati. Ngabe siko na zwikiti na vandi libanda. Azana camarade na moka utaka bibwa ayaka 3 jours wa 3 jours akekuna. Esprit na ngana papa ne simbarate. Dès que yazolo banga na zo intercéder. Bosomba kasi ba TV na ndaku na mona. Nazaki na ndaku na ngado nazo sala tous les moyens que dans son magnifique kata TV bana batala bono okati. Tango bandi ko lobela ngai. Lobi na tongo na ke na zumbongo na ke na ville na sombi TV na na chena ndaku. Na vandi. Porte ndaku na ngai ebuka na ki. Nazo ko kata obongisa porte te na bi. Ngam tu na nsambe nzamba pa kapuku. Jamais. Ngafo na sabilembo. Jour to yaka papa bi yebisa nzambe ala kiso bilembo ngabi nzambe namona nde bilembo nao na zongi baeko kabela ngambongo moko 100,000 francs na kei na zui muta ya bongisi porte na zui muta siko papa ngo avimbani ngabe okopasuka ngabe na olemba te donc yango nazo pesa kaka nzambe nanga merci ezong selection nzambe bele matonzi na wa sali kati na lipasa nanga o mono ngana simbi en tout cas atungisinga makasi akweya ki balinde kone ba bisenga ki akweya ki mais na kotala boye bibo moko esali na likolo en tout cas komona bibo eza en tout cas komona ngo eza pasi mingi na yaki dimanche babondeleli pa mama na ke so eska papa bondeli mama ebisinga bite kende na hôpital to kende na hôpital ba yeko tobola bibon kotala pota wana tukezo sisa bato onso maele pota boye pensa place mabe boye na ke pa monganga moko na ndako zebisanga oyo eza pota ya mabe soki osali erreur na poto akotikala handicapé nga bilokuta esika nga na za nzamba za wana mwana ngo tikala handicapé te. Alléluia. Nde mwana sikoyo ba osale pansement tuka likolo ezongi normal mwana komo tambola zo kima yango na ezongisela nzambe matenzi. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Betela Yesu maboko. Alléluia. À travers à maman, tout cas, nzambe wana bakisela mama pambola mama pese bo moy mulai vi mulai asimba simba oh Butire sana soki yote nzambe nanya koki kobenga. Oui, nzambe
je te dis merci Seigneur pour notre dimanche, ezali premier dimanche du mois. Na pambuli opo o permettre que tukutana wana pe mabomo ipona kotato le monene na yo. Zambe kitana kitno bokonzi. Konza kilt oyo. Na sengi présence na zambe na kata occulte. Konza yango dirige kilt oyo. Pese biso nyoso tu matro ya molimo, misi ya molimo. Pese biso kwanya pe intelligence. Pese biso pe maloba. Pour que l'air to côté le mawa na kombo na yo tolba oyo kuute pa na yo oyo nyoso to ezali ya mutu ya te oyo nyoso ezali ya yo te to pameli yango na kombo na Yesu Kristo awa na kati ndako na yo esprit nyoso to ezali esprit ya opposition esprit ya bolembu esprit ya lourdeur na bebisi yango na pameli yango pe na rendre yango nul et sans effet na kombo na yo beaucoup mokosi na bakosi zo lokumu zo akem komama na yo zambe sans solama na yo na kombo na yo Kristo sabi bongo amen zambe apambola bino oui ezalke sengo ya koyoka témoignage ça prouve bien que zamba zana bomoi zamba zo sala parce que ceux qui témoignage ezate batu bakobitu na mais que zamba ngo asalaka zamba ngo azali mais tozo mona de plus en plus que nzambe asalaka tozana nzambe ya solo tozana nzambe toka ba témoignage belé mususu ba ibisaka ngai mais na ce pays na témoignage moko ya papa oyo alobi ye amerikane masanga ye amerikane cigarette ye assemble kana été d'ailleurs comme on est Jean Paul donc ngai Jean Pierre donc Zabe ya Jean Pierre na Jean Paul ali bakutani bakomi ba camarade. Dans ce période de témoignage wana albigele rassemble ka alubi amoni amona kangai na amoni ngai na zandenge nini. Soki ba pete awa ba pete et puis na moto. Zamba zolo komu. Obi témoignage soki batu mususu bazolo bana kombo na yo ndezaka na valeur. Soki ngamoko na milobi ke ngai na zabwe te. Même zamba lobite batu mususu nde bakumisa yo batu mususu nde baloba pona yo yo moko milobela te parce que yo moko ekokoma ndokola orgueil mais ce que mutu mususu alobi nde ekopesa foi ke ya solo tozana nzambe effectivement tozana nzambe zambo tozana ye akufate zambo ya kelemo kilimo bimbo nyuso wana yende azali awo yende azokangola ba mama nyoso ba papa nyoso bazotala témoignage zalika kanzambe wana il faut qu'on témoigne ye. Il faut qu'on s'embelle. Tobeti nzama boko. Ok. Tobandi culte na biso, prédication na biso lelo. Tozali ko continuer na thème oyo tozui. Thème na biso tobandaki. Ezali thème ya bénédiction matérielle et financière. Na se plus sous na témoignage ya mama oyo azima leta mbongo wana mama pardon lero kozango kobosa na ngate eza malete ezalite ke ezali mbongo na alubi eza malete et puis denge toloba kwa eza solo bénédiction ndio surtout et yaka d'abord spirituel ce que muta pambola mi spirituellement ndesi koyo akuzango physiquement mais botala ndenga loti azalaki na esprit moko na kati na ndako na ye oye kangiye na kimobola na pauvreté na makasi oya bande kwana abongeli nyuma mais na sepeli sikoyo na nguya ya moli umusanto batelemili ngumba wana oya melaka mbongo wana babomiye sikoyo malete ezongi esa lipambulite chande yango wana mamoyo mikolimba leo bokubunga ye mama loka déjà place ba yokola kokuba bituka déjà obade déjà koyokola déjà mutuka kala mingi te okoza mbongo yo ozana mutuka ozana chauffeur yo beaucoup pe ogumbi boni boy mama lipambuli munene yango wana sozui ça c'est notre Dieu yango wana Mateo eza Mateo moko kitoko Mateo moko ya mutuya tozokene nango ti le tokosili sango tokosala pe retraite mama déjà bisu na bile basala ka retraite wana bo néglige kate ezali nzamba kitaka sala ka pe ya minene nzamba wana azali akusala pe ya minene pona tena nayo alors na matin na bisu ya bénédiction
matériel et financier toza na verset moko clé to bandeki nango ezalaki verset tozo lobake Satan papa to bandala nanu Genèse 4 kobanda verset 2 to kende mbango bango Genèse 4 à partir il y a 2 tina na 15. Genèse 4 verset 2. Et l'enfant a encore son frère Abel. Abel fit berger et Caïn fit laboureur. Wana Adam et Ève baboti bana mibale Caïn na Abel. Abazol banin Abel fit berger et Caïn fit laboureur. Pourquoi on appelle ce verset oyo? Potozol makambo yambongo. Boyo kanano. Botala kaka bato mibale baboti bango Abel na Caïn. Zambe sko azol bake oyo azalaki berger, c'est-à-dire azoboko la bibwele, mosusu azalaki laboureur, azosala makambo ya bilanga. Ça signifie quoi? Ça signifie que mutu nyonso tout il faut asala musala. Berger, eza musala te. Laboureur, eza musala te. Et nyonso wana po azwa mbongo a vivre nango. C'est pourquoi lelo tokoloba pe makambo musala. Kosenga bénédiction ezali bien. Mais il faut ce ko yeba nzamba lo binini pona bénédiction. Kolobate ke bon Zambe apambola ngai lelo Zamba azote makambo mbongo bénédiction matérielle et financière. Oui. Bénédiction sikoyo financière bongo okuzango tekinini. Ovandi boyoko sikoyo Zambe apambola ngai bongo bandi ko botelo ko lambula mbongwe sikoyo bandi ko kende sikoyo bandi ko lokota mbongo. Eza boye? Ah, bolibite. Bon moni déjà que na ebandeli Abel fut berger. Donc azali ko boko la babibwele et que mutu azali laboureur. C'est que mutu Zamba pambola ka mutu na musala na c'est que il faut ko sala musala. Il faut travailler. Tokolo makama musala parce que yangonde balubaka yangonde papa yangonde mama yangonde epesa kambongo. Kodinga mbongo ezali bien. Bongo ezali en aval, c'est-à-dire bongo ezali na se. Mais likolo na ngo ezali musala. Soko za na musala osali musala ndeko pesa mbongo. Eza boite. Alors biso tolingi mbongo. Soko lingi mbongo c'est-à-dire qu'il faut linga musala d'abord. Parce que soko zui musala te, comment ndenge nini oko vivre oko lia mbongo. Alors okomona Zamba lubike na 2 Thessaloniciens 3:10. Papa appelle ça 2 Thessaloniciens 3:10. 2 Thessaloniciens 3:10. Okomona soki mutu azana mbongo te. Okutuna bozana bonte o ngana zo sala musala te. Mais sikoyo to yakokota na makambo isalango. 2 Thessaloniciens 3:10 ezolobanini. Car lorsque nous étions chez vous, nous vous disions expressément si quelqu'un ne veut pas travailler, qu'il ne mange pas non plus. Bon moni ndenge sa bazolba. Soki mutu alingi ko sala musala te, alia te. Yo lingi kolia. Mais il faut sala nini o sala musala. C'est ça la volonté de Dieu. Et nous koza bazolinga yangoana. Olingi mbongo, ça va. Zaba boite, mais soko lingi bongo linga d'abord musala. Lero ko sala musala nde okupesa mbongo. Balobaka na lingala musala nde papa, musala nde mama. Yango nde okupesa yo mbongo biloko nyostwana. C'est très très important. Toko ya kozukela makambo musala, koloba siko yo ndenge nini yo kozala musala, ndenge nini musala ko keneno liboso. Papa, tu vas continuer parce que j'aimerais, je prends kakana ba verset biblique, tu sais que nango moko, pour bomona ke oyo ngana zoloba, ezo ute pa nangate, ezo utande pa nzambe. Ezande mukanda ya nzambe nde zoloba. Olingi ko pambola, tolingi mbongo, oui. Mais mbongo utokuzango na modèle nini? Mbongo utokuzango ndenge nini? Papa, bimse biso Colossiens 3, 23-24. Colossiens 3, 23-24. Colossiens 3, 23-24. Celui qui ne veut pas manger, qu'il ne mange pas. Colossiens 3, 23. Awa, tozaka na bakabwa misala, bakabwa mbongo. Parce que mbongo ezali be tolibike, mbongo ezali bien, mais il faut que matesco en amont, c'est-à-dire likolo nango. Olingi mbongo, ça va, mais pose mbongo, il faut bandana musala. Ce qu'on dit ce yo to bandina musala. Zaba zol benini pona makabwa misala, desko yo parce que yango de zo pesa mbongo. Ce qu'on dit que soit mbongo, c'est bien. Mais ce qui est bien ezali nini,
ne me donne pas l'argent, dengue bachinois balo proverbe moko boye mais ne me donne pas du poisson, mais apprends-moi à pêcher. Et la kisinine, proverbe bachinois wana. Ezol bake soko pesinga le lombis, eza malamu. O pesinga bis na koliango bis ekosile. Lobi na koya kosengo lisusu pesanga bis mususu. Oko pesanga na kolia exil. C'est pourquoi proverbe wana zalite ko pesanga imbisite. La kisanga de musala, la kisanga de nini akoloba, ko kende ko pêcher. Comme ça na koya kosengo lisusu bongo te ponga muko na banda ko pêcher. Amen. Ezali ndenge wana. Kosenga mbongo eza malamu. Mais ya mutu ezali nde kosenga musala. Po soko zui musala, soko bandi kosala musala, musala yango moko ekopesa yo makoki oyo kosala nango pona ko vivre. C'est pourquoi comment que Satan soko alinga pimela yo mbongo akosala nini akopimela musala. C'est pourquoi il faut que botiko makambo musala. Zamba zolo benini pona musala. Ozu musala ozu mbongo. Eza boete. Ozu musala te nde mbongo komona na te parce que mbongo uta wapi mbongo kuta na musala. Na Colossiens 3:23 ezolo baboy. Tout ce que vous faites, oyo nyusu tu yokosala, faites-le de bon cœur. Salango na motema malamu. Comme pour le Seigneur. Oso sala comme so sala pona Nzambe et non pour des hommes. Kosala teke pona mutu, faites-le pour des hommes. Na kuvandre na version. Pesa na 24 bon la zongelango. Pesa na 24 sachant que vous recevrez du Seigneur l'héritage de récompense. Okuzande pa ya Nzambe héritage loko yozo sala comme récompense. Servez Christ le Seigneur, salez l'ande Christ le Seigneur. Papa zongela encore 3:23 comme ça na ko timbole le sous verset. Bisonyo surtout toyebi biso musu tolobaka ke toute élévation vient de Dieu. Eza boite ke Nzambe nde apambolaka. Mais il faut boyeba version na malamu soko zolba ke Nzambe nde apambolaka. Toute élévation vient de Dieu. Tout pouvoir vient de Dieu. Eza boite que soki Nzambe nde akonzaka loko nyonso tu Nzambe nde mutu akonzaka ngo. Tout pouvoir vient de Dieu. Soki mutata lelo banome ya bi a Nzambe na pambole po yondo pesinga musala. Nasina lobo makambo na mingi. Na yebisaka bino meme musala ngana zo sala sikoyo. Nzambe alakisanga ngo na ndoto kaka boye na lali Nzambe alakisingai. Masala kina nomete bala muku boye baye ba pesinga clé bo Nzambe pesio yo ozali DG place tel. Na ndoto spirituellement. Sikoyo na simbi yango na maboko. Donc ce qui aussi encore spirituellement te au côté parce que tout est spirituel. Tout pouvoir vient de Dieu. Wana to ebiango. Si ko to le comportement na yo papa yo mama ndengo salaka. Ler yo ko sambele polo kambon. Okolbanini Nzambe pambulanga nazwa musala. Mande mususu bayaka wa papa sambelanga pona CV ndenge mama yaki papa tala convocation yo lobi bengisingai sambele pona ngai na boy na ma problème. To sambele Nzamba sali. Mususu ayaki na CV papa sambelanga CV yango nazo kende kutika to sambele na ngolo Nzambe Nzamba. Ezalite que swinga na sambeli nde na obligé Nzambe. Nzamba za souverain. Moi je ne fais que demander et pas Nzambe. Nzambe ndenga landisa makamba baba na ye akoko salango. Comme il peut refuser, Dieu est souverain. Mais Nzambe na biso ayokela biso mona kaka sambeli boye sima ndeko wana papa tala place na kendaki tala bangajenga na koimbo wana tozokumisa kaka Nzambe. Alors musala oyo zo sala liboso kufukama ofukami boye Seigneur namoni kuna bazulu kanani bazulu ka ba hôtesse namoni kuna bazulu ka comptable papa nangai anga nazokende kutika demande oyo Nzambe yo moko deja okota na demande oyo le na kokita musala oyo Nzambe nazwa Nzambe nangai soki nazwi musala oyo tala nazomona pasi na kopambola yo na bana kopesa jim na ba ofrande nyonso to koloba makambo nyonso to ya mokili makambo ba jim na ofrande to kozokela kaka na makambo mbongo oyo menasuka siko tozozana na makambo musala osambeli ndengo wana ti esili okay osambeli Nzambe okay opesi demande na yo bazoluka ba hôtesse babandi ko sala ba interview titi bazoluka ba otable babandi ko luka bukuluka ti en définitive wana bozala kisoki sans ba retenir bino mibale bobandi musala botali siko comportement na bino
comportement na yo wana oyo ezakisi o mosala obandaki kosala oyo ebebisi mosala oyo ebandaki kosala ezali comportement nga nazoloba ezali kobosana ezali konéglige mokolo ya liboso oyo ofukamaki oyo osengaki ke nzambe pambonanga nazwa mosala leri sikoyo nzambe apesi yo mosala wana leri yo ozobandisi kosala mosala wana nzambe apesi yo Bible ezoloba nini tout ce que vous faites faites-le de bon cœur comme pour les seigneurs et non pour des hommes. Et la question dit, musalo bandi kosala wana, kosala ngo pona mutu te. Mutu nde apesi musalo wana te. Oyo apesi musalo wana ezali nzambe. Fais-le de bon cœur. Sala ngo bien. Kosala ngo de bon cœur la question nini. Apesi exemple place ngana salaka. Okomona tamoko boye comme nazaka na étage, la gina kitale mususu nase, soki na moni ka ascenseur eza musika a nazo ata escalier comme eza musika mingi te okomona le siko nazo kitana kati escalier wana na kuti siko ba balayeur ba travailleur ba sala kwana ba ke ko bomba donc bazo pema ko ba kimi nanu musala ba ke ko bomba siko mona kaka ba vandi siko na ba escalier wana po ba konzi ba kaka na escalier mingi te ba vandi wana siko yo baza ko pema baza ko solola ba kimi musala ba ko sala wana ba ko bomba na wana bomoni akimi musala siko yo aye ko pema aye ko soko lingo pema publiquement bosana ba era repos era zo pema wana ki ko bombana na sajid na ba era musala alongwe akewana pourquoi parce que ba komona été est-ce que ça c'est faire le travail de bon cœur wana zo sala siko yo pona moto wana siko ko banga nini azo banga chef na ye oya zo mona na moto mais chef ya solo apese musala ezali nzambe yete fallait abanga est-ce que place wa bandi na escalier wana nzamba zo mona été mais alors siko zo sala musala nini ezali netu yo comptable netu yo caissière na yebi place mususu boye okomona bureau nezalaki na étage alors avant bakonzi bakota soki moto aza na étage akomona ndenga okota wana bakofungola porte à côté okomona sikoyo ndeko wana comptable avandi na bureau tamoko boye soki amoni chef abimi chef abimi amoni chef à côté na voiture abimi balambo bosoka la ville du bossa coordinateur atika ordinateur babimi wana siko ya kena muninga ne babandi masole boniko lubone zakina fetango na biso fetango fetango tutinateur babandi masolo masolo pourquoi parce que bazo banga chef wana bimi akeba muninga bazo banga yake lesiko bakomona sikoyo chef wana azongi chef azongi azongi na bureau afandi sikoyo abandi sikoyo ko beta na ordinateur abandi kutoko sala mais azo banga sikoyo mutu ya mukili oya pese musala te azo busana ke musala ni oya pese zana ni zambe yende ifwa banga zambe wana sikoyo azo talabi bandeko Charlotte asenga musala papa nanga pambu nanga pesa nga musala nazala ta caissière nazala ta comptable nazala ta chef ngai example nazwi na pese musala sikoyo olie abanga ngai utuna pese musala sikoyo azo banga mutu amokili abosani ke ngande na pese ki mitido na mutu aneke engagé ye bozo comprendre donc sikoyo yo olio banga nzambe ozo banga sikoyo musala nga sikoyo tu ne fais pas ça de bon cœur tout ce que vous faites faites-le de bon cœur c'est-à-dire ozo sana motema malamu que musalo nazo sala pona nzambe parce que azo tala yo comme pour les seigneurs ça lango comme soko zo sala nzambe et non pour des hommes les nzambe azo tala que mamo ya senga mbongo asenga na pese musala na pese musala tala ndenga azo négliger musala tala ndenga komi ko tambola tala ndenga azo sala paresse ye boyeye est-ce que nzambe akopambola na musala wana non tu ne le fais pas de bon cœur papa pese bisusu Ephésiens 1 Timothée 5:18 ou bien toba na Ephésiens 6 7 8 9 Ephésiens 6 7 8 9 makambo tozolo bango parce que Ephésiens 6 toba na 7 servez-les avec empressement comme servant les seigneurs et non des hommes. On revient encore sur la même chose. Servez-les avec empressement. Donc, salisa moto, servir na esengo, c'est-à-dire na empressement. Au moins so servir moto na empressement. Ezo le ki sa bolungoza na ngopo na musala. Bolungoza na ngopo na chef, bolungoza na ngopo na ce que tu fais. Servez-les avec empressement
comme servant, comme ce qu'on veut servir Seigneur. C'est-à-dire, ce que nous sala eloko pour Nzambe, akusala on a motema mboko, akusala ngo avec empressement, comme pour le Seigneur. Oya bazol boana, c'est-à-dire, musala nyoso ozo sala, sala ngo avec empressement, comme ce qu'on veut sala Nzambe, et non des hommes, et non des hommes. Kosala teke, ozo sala pona mutu, non. Mutu nda pesho musala te, Nzambe da pesho musala. Lero telemi ozo senga, Seigneur, mawana yo pesanga musala, Nzambe pesho musala. Siko yo obaloli Nzambe, komisi Nzambe komi mutu, okomisi ko yo banga Nzambe, ozo banga mutu, non. Servez avec empressement comme servant le Seigneur, comme ce qu'on veut servir Nzambe, et non des hommes, ozo servir mutu, te faut servir Nzambe. Papa, tu regardes le verset 8. C'est très important, parce que verset 8, sachant que chacun, Bible est chacun, soit des esclaves, soit même des esclaves, soit libre, soit libre, ou bien soit esclave, recevra du Seigneur ce qu'il aura fait de bien. Même ceux qui sont esclaves, esclaves attendent la salaka, pour servir maître naïe. C'est ça son travail. Aux allez esclaves, on est un maître. Ce qui dit que natongi faut na pangusa sapato, o pangusa sapato ya maître naïe. Ce qui dit que lobby faut ça la boy. Au salé lo, ce qui faut pangusa voiture, o kola mo ko pangusa voiture ya patron naïe. Ce qui dit que il faut salé lo comme o ko ce qui dit que salé les ali que natongo o ko boka poubelle. OK, ozo salango, kolingate faut ka ba mona yo. Chef wana mona yo po ondima po bandima yo te. Chef wana te Nzambe. Bazolo bayawa ke ozala libre, c'est-à-dire ozala moto oza libre. Tu recevras du Seigneur. Bazolo te ko pas Nzambe, pas mutu. Omoniawa parce que yo les ozo sala musalana ozo kalsika mutu nde akopambola yo te. Mutu apambola kate, o apambola kazanzambe. Sikoyo awa Ephésiens zolo bake, tu recevras du Seigneur. Denga ozo sala musalano wana, oya kufuta no ezali Nzambe ezali mutu amokulite. Tu recevras du Seigneur selon ce qu'il aura fait du bien. Et pas Nzambe de okozoloko selon ce koyo kusali ya kitoko. Okomona batu mususu, ozo sala musala na ye, okomona lobby, o azu promotion. Yo ozu promotion. Ndenge nini? Et atepisa ngo ça injuste, hein? Ndenge nini azu promotion, ngana azu promotion te. Biso nyo tout ça la kawa. Te. Yo lero kimaka chef. O chef aye Ogolongwe, ovandi kuna, okoko beta masolo. Mususu asalaka, mususu abanga kanzambe. Yo banga ka chef. Kende ke pa chef apambola yo. Or chef apambola ka mutite apambola ka zanzambe. Yazo banga zambe. Yangwana balubike il recevra du Seigneur. Okobo mutwana akatombola. Ezalata yo ozovanda, ozosala musala na yo ozoteka na pharmacie, ozoteka koteka la mama biloko ou bien koteka la moti biloko. Sala musala wana de bon cœur. Zambe nda kopambola mutu mususu te. Toke na verset 9. Na verset 9. Chacun sachant que verset 9. Et vous maîtres, asko bazolba na bakonzi. Yo sa maître. Agissez de même à leur égard. Yo dengo sawa no za mama. O engager mutu mo boy atekela ko biloko. Soka ye retard. Olo le belaye okofinga omonika komika ka lokola esclave na te. Ozali na pharmacie, ozali na mwana musala, ozali na babysitter ke o soki na bimi abombela kanga mwana. Asa muto musala. Zamba lubike muto musala wana pe. Musala ono ya pesie. Ezali yote, ezali Nzambe muto pesie. Apesie. Parce que yo okokanisike bon, leroke ozolba nazoluka mwana musala atikala kangana mwana na ndako. Bo tokulukelo tomoni fi moko boye tokosenga nana. Bake bala moko bo bazwi fi wana ba memeli ba bibon bon nazuye. Ko kanisa teke ta vie là yondo dirija kango. Nzambe na lola nde mwana mwasi wana peut-être ba memisitene abande ko semble prière na ye. Nzambe ebise bon ça va na ko ebisa mama Bernadette kona azulu ka babysitter oya kufikira na mwana comme ça ko banda ko sala musala. Lere Nzambe azwi atinde opana yo. Kokanisa te ke yo de mutopolie Nzambe de mutatindie. Donc mutuana azali mwana Nzambe. Sikoyo yo ko traiter ndenge nini? Soki oto traiter mwana musala wana mabe, papa, Nzambe akotelem. Nzambe lobinini, et vous maîtres, agissez de même à leur égard. Vis-à-vis na bango,
Salandenge moko. Ajuster de même, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que Sala Makamono Salango de bon cœur. Et abstenez-vous des menaces. Oh, nin, Bible te, abstenez-vous. Comme menacé. Asa esclave na yote. Ata sa domestique. Domestique asa mouton, zan bede moutatine. Zan barbi comme menacé était. Parce que ce qu'on se menacé, on se menacé des zambes. Zambes de moutatine, y'a moi dans zambe. Comme menacé était. Agissez de la même façon dans moutouane. Parce que ceux qui osa quoi bigir ndengwana. Ceux qui osa comme menacé ndengwana. Pourquoi? Parce que yo un bon zambongo zamba pesio. Zamba kuboto lombongwana. Okomona moutouana a commis malheureux. A quoi bete mais pas sur ngana moina otuapi. Mais outi na agissement na yo zamba sepelité. Zamba tindio bato. Bato baso sala musala mozo futa bangote. Ozo gangele bango ozo mona bango lokola ba esclave na yo. Non! Bible na zamba zo venir. Abstenez-vous des menaces. Comme menacer bangote, sachant que leur maître et le vôtre est dans les cieux. Amen. Bible le binini. Tout en sachant que comme menacer était yebake chef na yo moko patron. Na chef ya ye moko bana musala baza wapi? Baza na lola. Donc bozaka kana chef moko. Abstenez-vous sachant que leur maître et le vôtre est dans les cieux. Donc zambe na yo na zambe na azaka ka mutu moko. Ako se perete yo menacé parce que ça mwana na ye. Parce que pesi yo mbongo, yo siko mwini keno, mbongo pesi yo ndesko pesi yo orgueil, o menacé bare na ye. Keba! Zamba zali. Et que devant lui, il n'y a point d'acception de personne. Et que devant Zambé, exception égalité. N'habite ta moko, ba patron kakandenge ba ben kabango. Asa mukonzi. Ya solo asa mukonzi. Asa ministre. Oui. Asa DG. Oui, ça va. Asa na ba domestique. Asa pena ba sentinelle. Asa pena ba parcelle mususu quelque part, mais comme azo vendre na limité, parcelle ya kuna asa na ba sentinelle ba bomba kanda ko peut-être ya mbinza, ba sentinelle mususu ba bomba ke biloko na ye. Surtout comme fin du mois. Au moni ba tona ba futa ka bango ba salaire moko, eux ko permettre bango ba vivre vraiment malamu te. Okomona tata wana, tata mukolo. Ya sentinelle wana tata mukolo. Akosala musale na eti fin du mois, azo zela kaka le 30 au foutier. Dès que le premier à vivre. Parce qu'azo sala wana ti le 30, bon on est ici azo sala tout pour que le premier à vivre. Mais okomona tata oyo bakolonga siko wana, oli patron tindala kata bango bongo. Bakozela mbongo mbongo ekoyate. Yeko mutu azali mukonzi monene. Bakolongo wana ti pa ya patron. Ce que bakome pas patron, botala basoda baza pembeni wana. Okokote pas patron ndenge ya za ministre. Mais mutoyo ayeko senga ministre mbongo na ete, ayeko senga DG mbongo na ete, ayeko senga mbongo na ya mutuki na ye asali pendant 1 mois. Azali ki sentinelle la lali kuna libanda pendant 1 mois. Azali mbongo ti le premier le deux ti comme le 10 mbongo ezo ya te. Dès que ce pas patron. Le na kokoma kuna ata message à pamba bakokoma sango pas patron ndenge ni. Ya koya wana o sentinelle kende kuna basoda papa yo tala kende na ngambu kuna kende ofana na ngambu kuna wana pa ukende na ngambu avini Afrika akevanda boy parfois comme lesikoyo patron na scolaire akobimba funguli kaka ba porte basoda ba betie boy abimi boy vuna mutu kan vu le razo bimwana amoni papa wana sentinelle wana batelemi wana libanda wana akopesa taba ngobote te loko mo te vu alonga ke musala non papa ozoyo kangai ko sala bongo te. Ozo kangai, oza ministre, oza DG, oza mukonzi, kosala bongo te. Zamba lubi ke chef na yo, sachant que votre maître, na chef ya mutuana, ils sont tous dans les cieux, azotala yo. Zamba pesi yo mokoki, parce que Zamba pesa ba grade. Zamba da noma yo ministre, Zamba no noma yo DG, Zamba pende atindi mutuana sentinelle domestique pa na yo. Kokanisa teke mutuana azamwa na Zamba te. Lesko mutuana ko telema domestique wana telema. Abandi kugange la Nzambe na ngai tala ndenge na sali musala bapesi ngate papa pese biso 1 Timothée 5:18 1 Timothée 5:18 1 Timothée 5:18 laisse ko muto na kotelema akobele la Nzambe lubi que chez lui il n'y a pas d'acception.
1 Timothée 5, 18, car l'écriture dit, tu n'amuseras point le bœuf quand il foule le grain, c'est-à-dire que ce qui aux atana nyama na yo azali kolia okokange monokote. Et que l'ouvrier mérite son salaire. L'ouvrier mérite quoi? Son salaire. Muto ya sali musala aza ko mérite ezali droit na yo pese salaire na ye. Oko kobimate ke ngana za patron, ngana za ministre. Oza ministre zali ya yo na femme na yo na ban na yo na ezali ya yete. Les rues ya bifite ko kone ya kangote ya sali musala ne pendant tout un mois. Et sengeli mukolo wana ozimbongo ofuti ya sepeli na ndenge na ye. Parce que ce qui au sali bongo te, papa, maman, au sali bongo te, Zambe kako azali Zambe na yuane de Zambe na ye. Zambe wana azali le juste juge. Zambe wana azali avocat unique. A cause de l'avocat na ye. Zambe siko ya kotelemela yo. Ce qui Zambe telemeli yo, desko moni ovandi boye, ordonnance présidentielle. Oh, muteme comme ndengni ordonnance. Oh, DG ya société telle. Nini société nangai ex bakol betu ko nangai oloki comme les alaki x solbi et comme ce y pourquoi baselinga boy baseli boy kende le susu onyoka le susu ba esclave na yo ba domestique kende le susu oboyo kofuta ba satine na yo zamba botolo bokonzi zamba botolaka ya solo zambe abotolaka taba botolaka bokonzi pas Saoul zamba pesaka Saoul akomaki roi. Les Saoul a bandé ko salma kamba biete zamba bi Saoul banda lelo oza chisu mukozite e kominini o komi David ale longwa ache David zamba boto laka soko zo salma kambo ya biete pona misala bato bongo wana okufuta sentinelle yango nda ko vivre na basi na bana mwana na ye yango de petit soko zeli mama yango wana ko vivre na mubali na bana na ye pourquoi konyokola ye pourquoi ne pas lui donner ce qui lui revient de droit zamba tele makambo yo nazoloba de makambo bimisaka mimbongo abatu pe. Nabi ba maming batekaka na zandu akoza na mesemi bale misatu akoko za mwana musala chie wana abibon mama yo zala wana azu mwana afandisi wana tekela ngai c'est tout à fait normal azo tekela yo soki to komisiko na soka sanza il faut futa ye bimisa mbongo futa ye zamba ko pambole na musala ozo sala mais soko ozo sala bongo te mama. Et le kwana ezali à l'origine ya chute na yo soki okokoye bate parce que Zambe atelemela makambo atelemela mingi Zambe sakanaka te. Et puis quand il faut travailler, j'ai dit tout à l'heure, il faut travailler de bon cœur. Rappelez-vous le kambwa le soleil à Ruth. Dengeni une Ruth aki kokoma na Boaz. Peut-être parmi vous ba mususu ba bi le soleil à Ruth te na Naomi. Na kokoto na kati te ezali solo mulai toza na makambo na biso zosala. Ruth abandi koluka musala akosala. Lela zoluka musala akosala wana aibisi Naomi belle-mère nani belle-mère nani oui aibisi que bon nazoluka place na kende koglane ezali ndenge nini omoni soki bato bake bilanga bake kubuka ba masango babuki ba masango mususu ko ya kanase ya mike wana de koglane wana akende na man kolokotata o ya se wana comme to bande kolia parce que tuzana eloko kolia te Rita kei Rita sko ya kei abandi sko ya kuti bilanga moko boye atuni bango bozo longo ba masango est-ce que na koglane na lokotata o ya mabele wana abi mama esa mabele soko lingo lokota na yo mais les Rita komaki wana les Rita bandi sko kolokota wana banda kuzami bwena tongo tipo kasaka ka kuza mokolokota moko. C'est ainsi que Boaz chef ya bilanga wana azotambola na ye azotala bilanga na ye aleka boya mwene kaka mama mukukuna aguzami amweni ba mususu kotele makokene pa boy azunga boya mwene mama mukuna aguzami tamu boya kutana bi nazo mwene mama kuna banda na keitongo azaka ka kuzami ezana nyo oh no eza mwana mwasi moko boya ayeko senga biso to soka koko glane ko bada kolokota lokota yango te permettre à lokota vraiment c'est une travailleuse bo bengena botala musala na yo ya selikwana l'assiduité azo salango de bon cœur denge toucher Boaz ezali kutu Boaz te nzamba lola nde atali ndenge Ruth abane ko sala asibi motema Boaz
a tourné regard na ye epai ya Ruth. Boaz aye kobenga Ruth. Habité na moni musalo sali ezali mingi. Lera kolia oya tolia na mesa ensemble. Okende kolia te lokola ba travailler côté mususu oya tolia no nzela moko. Aye kolongwa na baye kolia siko na mesa ya Boaz. Bali ensemble. Ti le soleil zamulayi ti aye kokoma mwasi na ye ti baye kobimana ye ti aye kobota mwana wana nde bazali ba asanda ya Jésus. Hein oya biluso wana aye kobota mwana aboti mususu ti descendant na ngonde Jésus aye kobima. Comment parvenir comme on a Boaz? Comment Zamba parvenir kotia Ruth na zela Boaz? C'est la suite du travail. Ce qu'on se sale musala, salango de bon cœur. Yangonde ko peso li pamboli, yangonde ko pesa umbongo. Amen. C'est ça qu'il faut. Il faut vraiment koyeba iloko yo, ezali yoko ya mutu ya makasi. Pourquoi? Parce que yangonde ezali source ya revenu oyo ko pesa yo revenu. Soki yangote kolobaka ke bon zwambongo okozwambongo ndengeni okozwambongo kaka soko zu musala soko zu pe musala il faut zu musala sikoyo obandi ko sala musala ngo de bon cœur tout en sachant que Nzambe nde apesio musala mutu mususu te nde apesio musala. Amen. Nzambe alobi revenez à moi, je revenais à vous. Ce que osalaki makambwana esepelaki Nzambe te Nzambe alimbisa yo Nzambe azongisa yo obande komona bolama Nzambe. Tout ce qu'il faut éviter malédiction ezala na kati ya nzoto na yo. Malédiction ne okuta wapi ekute pa ya Nzambe. Pourquoi Nzambe a maudire yo? Parce que osali musala wa pesio osali ko malamu te. Même mukana Nzambe zolobake on ne fait pas le travail de Dieu avec négligence. Boité ozo sala musala Nzambe na négligence Nzambe akosepela ta mukete. Musala nyoso tozo sala salango de bon cœur. Papa, pese biso pour continuer Exode 10:26. Mukanda Exode 10:26. Nazo bimisa verset yo, on a bimisa bino comment il est important ya kosala na misolo. Comment il est important d'être béni financièrement. Parce que soki ozo zanga misolo, soki ozo zanga mbongo. David alobia on a mukanda na yeke Nzambe kopesa nga bubola te sino te kombo na ye ekofink sama. Soko ozo zanga mbongo da pesi bino ba exemple bela to mona ki yango ndenge mutu azo koma négligé. Bible même ezolba que la sagesse d'un pauvre elle est négligée. Sagesse d'un pauvre sélectionnée. To sali biso nyonso awa. To moni ke oyo aza pauvre azo mona na pauvre tala kutu alati musinya bata tala bodenga azali pauvre. To moni oyo a une voiture, costume, cravate, 3 pièces à telemiao. Oyo pauvre azali awa. Okomoni exemple boy. Patron moko azawana amoni bango mibale. Patron na sikoyo azozo voiture bon sikoyo na kena na mbiza parce que j'ai rendez-vous na mukosi moko kuna. Alinga bi mesikoyo akende boy. Okomona par exemple muta pauvre na dit et patron te kokene zelewana te zelewana ero ezana babuchon okokene zelewana nde okokoma bien. Ce qu'on a là, tibia cravate une soirée abissée. Ah non, écoutez, non, il ne faut pas comprendre ça. Prends ce chemin-là, il est bon. Patron a oublié que le nani, a oublié que le motoyo, azali bien à cravate tout ça. Et ça a été. Mais la sagesse d'un pauvre a été. Pourquoi? Parce que ça pauvre. Donc la pauvreté n'a fait que Bible a prouvé que la sagesse d'un pauvre est négligée. Pourquoi? Parce que c'est les pauvres. Donc, la pauvreté, ils la détina malobana ye. On commence à patron le na kokende. Zele kutu balexé wana zele ki ya bien. Le na kokende kuna kangami. Ah, vraiment on m'a menti. Soki na landaka maloba yo mutu na lobaki. Abo ko landa kupona nite parce que y a sa pauvre. Non. La pauvreté est une malédiction. Boyebi pona ni sa malédiction. Nous allons voir ça 1 Corinthiens 10:31 soit donc que vous mangez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. C'est ce que j'ai dit tout à l'heure. Jésus-Christ est le plus riche, n'est-ce pas? Tout l'or et l'argent lui appartient. C'est qu'il est riche. Il est riche. Bon. Mais Zamba Lobini, riche qu'il était.
Donc, Azali tellement riche parce que l'or n'y a pas la Seigneur surtout lui appartient. Riche qu'il était. Mais Zabatiki bo mengonyo surtout wana. Alors il s'est fait pauvre. Zabatiki que non, il est alingi la pauvre. Pour que à travers lui que nous on soit enrichis. Bisoto comme riche. Vous comprenez? Nous bisoto comme riche, il y a comme pauvre. C'est ainsi que riche qu'il était, Dieu est mort pauvre. Mais on y cherche wana apesango biso. Biso bana na ye. Mais de quel droit nous ne pouvons pas vivre à l'aise? De quel droit nous ne pouvons pas être riches? De quel droit richesse aux ambapessi? Pourquoi tout ça n'a côté? Pourquoi vous vivre en côté? Pourquoi cette richesse Dieu nous l'a donnée? Parce que la parole dit que riche qu'il était, tout l'or et l'argent lui appartient, mais il s'est fait pauvre pour que, à travers cette pauvreté, richesse soit en. Mais pourquoi richesse soit en côté? C'est parce que nous-mêmes, nous sommes en train de créer des problèmes de malédiction. Ezali, oui, 2 Corinthiens 8-9. Papa, appelle ça 2 Corinthiens 8-9. 2 Corinthiens 8-9. Donc, c'est vous dire que Zamba Lola, lui qui a créé 2 Corinthiens 8-9, et le biboy, car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Boyebi, grâce Zalinine, grâce Zali que, au repère mouté loco, a mérité en côté, c'est ça la grâce. Grâce à l'existence que, aux yeux en go, mais au méritant, on te bat plus en go cadeau. Car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous, Ponayo, il s'est fait pauvre. Zambe Ponayo s'est fait pauvre. Il y a un dimi kozana mubola. De riche qu'il était. Il était riche. Parce que Bomengonyo stu yayo, afin que par sa pauvreté, vous fussiez enrichis. Alors, Zambe a lubité que, ozo mbongo te, a lubité ozo la riche. Bon, Dieu s'est fait. Mais pourquoi cette richesse-là aux amba yozo simana na mabogote ezaka kapona makambo tozo mona? Je vous dis, frères et sœurs, si nous suivons tout ce que nous sommes en train de dire, sokozo landango à la lettre, tokosa la prière, kosenga zamba alimbisa na masumu, tout ce que nous avons fait à connerie, o ezo bloqué bisombongo, je vous dis beaucoup pambola. Nazana kondima, tout le monde déjà maman déjà pambola ma. Bino yosu te déjà bo pambola ma pe. Bo pambola ma. Matin ngo se bandi bo pambola ma. Soyez tous enrichis. Bozo mbongo. Bozo vraiment misolo. Zaba pambola bino. Bolo tabandoto neto ya mama oyo. Ngape na lotaka ndoto wana na ebisa bino ngo na loti ndoto na vandi boyo bakabeli ngambongo na ndoto. Mais quelque temps après, j'ai eu ça na lobakangwa. J'étais là dans rêve na lali quelqu'un vient à kabelinga $50,000. 50,000. Je vous dis la vérité, Zambalo les gens na cher $50,000. Et les kaki mikoloté et moi j'ai eu ces 50 kakamota wana paie $50,000. Zambe, quand vous l'avez ça spirituellement, tout est spirituel. Ah, Zamba pambola bino. Vraiment, Zamba pambola bino. Bolongo na situation, il y a difficulté. Bolongo na situation, il y a pauvreté. Parce que Tozaliawa, Zamba Lubike, il était riche, il s'est fait pauvre. Pourquoi? Pour que nous soyons enrichis. Biso Tozala riche. Zamba Lubike que Tozala Nambongo, Tozala riche. Tozala riche, c'est-à-dire que Ozali Nambongo, oyo koki pona yo. Mais ce que j'ai le mususu oyo koki kosale la terre. Donc au commis riche ozana mbongo ebele. À supposer que mutoazana à koko vivre par exemple na $10,000 par mois. $10,000 au somba baby te kuteko sombi biloko nyoso tout ozaja na lopango na voiture ozana biloko nyoso tout na $10,000 likolo. Tu vis très bien. Mais ce que c'est bakabilo encore $50,000 mususu o sala nini. Et ça kaka est commis supplémentaire. Donc yo moni que sur mutazo a commis na mbongo ebele a sombi ba mbeto 4 mbeto saka kamogote. Alors o somba mbeto 4 te bako kabila ta mbongo mususu o ko bakisa mbeto mususu te ata bakabilo $100,000 o kolia 5 platé plat na so kolia kaka plat mokwana ya kumuko kaka nde kolia. Donc mbongo mususu supplémentaire wana ekotikala nango. C'est ça la richesse. Jésus a dit que il était riche qu'il était, il s'est fait pauvre pour que Bisso soit la riche. Alors cette richesse-là, vous, on parle de vous ici, car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous, c'est-à-dire que quand on dit vous, c'est yo papa, yo maman, pour vous, il s'est fait pauvre. Zambé a tiki, a eu pauvreté, yo maman, yo papa. De riche qu'il était, azala qui riche,
afin que par sa pauvreté, n'enga comme pauvre, par sa pauvreté, vous fussiez enrichis. C'est-à-dire, yo, ozo bumengo sa nambongo. Dieu le dit. Zamba le bien. Mais bon, pourquoi aussi on a ma côté? Pourquoi on a ma côté? Parce qu'il a les principes. Il a ma kamusu au sali. Et ça pour empêcher que yo zo bongo. Il a ma kamusu au sali. Yo et ça pour empêcher yo aussi babona manzambe, aussi ba provision ensemble. C'est ça le grand problème. Makambo tozo telmelende yangoki. Toko telmelende ka kolobake olingi bongo. Mais seul pour lingambongo. Pour zo bongo. Il faut au sala quelque chose, il faut au sala musala ndeko ko pesa mbongo, il faut siko tolebe na makambongo. Lele po ko sala okuzo musalango ko sala ngona ndenge nini pour que ozo mbongo. Et ça c'est très important. Très important parce que ezebilo ko mwana elukaka parfois malédiction na nzoto ko mona egoya pa na yo et péché malédiction zamba péché musala. Au sala musala wana biete, au sala de bon cœur te, les ko yo zamba kolongo na musala wana. Les gens qui ont des athées, et comme c'est un problème, il y a malédiction. Ça va pas se musala parce que les rapports sont comme musala, au sala kango de bon cœur. Les rapports sont comme musala, au moins que tek musala en zambe mutapesinga, au comme ko banga mutu, au lieu banga zambe. Zamba dit bon, ça va. Yesu na pese musala, a moins kanga susute, a banga kangate, a sala musala na biete, a comme ndeko banga batu, au lieu banga ngai. Dans ces conditions, ngai na pese mususu, na kolongoli na musala wana. Oko tia siko panzi wapi. Ce qui zamba péché ce comme ça la terre, pourquoi os autres mutu liboso au lieu de nzambe? C'est ça ton grand problème. Pourquoi tu oublies que les nzambe que os senga nzambe pesanga musala? Ce que les nzambe péché musala, ce que yo tien nzambe pembeni, o komi comme un chef ne comme ce que chef de muta péché musala. Chef a péché musala te? Le chef n'a fait que accomplir volonté nzambe. Lorsque moi je vous dis qu'il est arrivé un moment na vente na loti zamba pesinga kileke bon kapuko na nombeo déchet quelque part avant muto mukili abi mis ordonnance mais zamba déjà asa pona kingai l'air sikoyo mukonzwana ako bimisa ordonnance albi ke bon kapuko na nombeo est-ce que oya nomene ngai ezali zambe ou bien ezali mukonzwana ezali zambe l'autre là n'a fait que accomplir makambo zamba le zamba péché déjà mitindo. Le monsieur là ne peut rien faire parce que c'est Dieu qui décide. Et Dieu a déjà décidé. Ce qu'on a lui ne peut que formaliser. À formaliser encore kaka. Mais c'est Dieu qui. Mais comment est-ce qu'on a connu Kobanga? Na Kobanga bangonyo surtout parce que ça m'a causé n'agape. Mais na coaché libosote na kolobate que non yé muta pesika bosala te. Ko sala erreur wana te. Zambe a partagé sa gloire na mutute. Amen. Ce qui zamba c'est le gloire. C'est Dieu à 100%. Jamais au kolobate que non zamba pesingai 90%, ce qu'on de quoi on appelle 10%. Non, Dieu c'est le 100%. Dieu c'est la plénitude. Zamba akabula ka gloire na mutute. Oh zamba pamboli ngai mutu ana pe yande kusala boy. Te. Ce que zamba pamboli yo. Yeba que l'air mutu ana pe ko misordonnance. Zamba kaka wana muta pamboli wana. Yende mutu apese mitindo, apese ordre, apese ordonnance. Et c'est l'idée que yende mutu na makanisina asalango. Non. Alors qu'on pèse mutu na gloire te. On pèse respect. On kotosa ye. Mais gloire, la gloire revient à Dieu. À Dieu tout seul. À 100% c'est Dieu. Ah, tu mets la zambo na maboko ko. Azali zambe. Azali zambo azo pambola. Azali zambo azo bikisa. C'est ce Dieu là qui est bon. Alors il faudrait savoir qu'il faut olukambongo. Olukambongo koche ilike na mbonga mutute. Papa pasenga yi Romains 15:20. Romains 15:20. Romains 15:20. Donc nous kokende ko chiter dans 10 minutes. Romains 15:20. Romains 15:20 ne construisez pas avant de quoi bimsango, ne construisez pas sur le fondement d'autrui. Et la question ne construisez pas sur le fondement d'autrui. Na lingala Romains 15:20. Ici on dit quoi? Et je me suis fait honneur d'annoncer l'évangile là où Christ n'avait point été nommé, afin de ne pas bâtir sur le fondement d'autrui selon qu'il est écrit. Continuez. Na 21.
afin de ne pas battre. C'est nous qui écrit, ceux à qui il n'avait point été annoncé verront, et ceux qui n'en avaient point entendu parler comprendront. C'est quoi ne pas se fonder sur le fondement d'autrui? Il y a des il y a proverbe moko boye, adage moko boye lo bakake liboka ya moninga. Ah voilà, liboka ya moninga basombela kango kwanga te. Pourquoi? Parce que c'est lié à moninga. Il ne faut pas yo ya kosomba kwanga no mutu mususu asali mutu kinaye asali azui sikoyo osomba kwanga okene te. Ne vous confondez pas sur le fondement d'autrui. Ne construisez pas sur le fondement d'autrui. Cela signifie quoi en d'autres termes? Yo moninga sali amoni passe naye azumbongo naye abandika azumbongo naye alongwe bis akene pa boy yo kende skoyo okotiselo boko na pochi oyiba motoki ya mutu mobimba. Donc fondement d'autrui mutu ya fondé naye ya sali loko naye yo sikoyo okende sko ko construire okende skoyo ko zwa eloko yo moni yango pasite eloko yo obimisa yango motoki te. Non, et c'est ça qui crée le malheur. Biloko nyoso yo nde eza kosala ke vie ya mutu eza basculer, vie ya mutu ezo kene malamu te parce que il construit sur le fondement d'autrui. Non, sala ya yo moko. Vous savez de komoko aza koloba boy parce que soko tuni de comme maman papa o sala ke loko te pona nini o sala loko moko tabi ndenge na sabwe na zana na makasa ko sala mais bongo de capital ebele baloba kaka ndenge wana capital na zana capitalité soki na zwi capital na ko banda ko sala quelque chose mais au sengi capital au zwi capitalité ou luki capital au zwi capitalité soko ko sala ndenge nini parce que yo lingo ko sala quelque chose o ngana ngina ko sala na zala na sala kate na zuluka ka capital soko mutu moko apesa na nanga ko peso capital na nanga ko peso capital pas ko peso capital mais soko zwi capitalité o ko sala nini. Il y a plusieurs moyens de commencer à zéro. Je vous donne ce que on partageait dans Dekoan. Je vous dis d'abord en passant que lobby, alors que nous avons na inabi maboye, na mutuka, na zobi misaka voiture, na garage, para mo boye na mona ba mama mi bale. Bazo ya boye, policier telemaki, na moni bazo ya skoyo, bazo lo basko na policier. Ba mama na bazo bebi tuzulu ka musala ata ya kukombola ata ya konika bilamba ata ya musala nyonso tu yandako tozala tozulu ka musala est-ce que ko bisa patron te soka zulu ka batu ya ndenge wana biso tozali tozulu ka misala le bazo ibisa policier wana policier azana 2 mètres baibi ke le bazolo banaye ngape na zulu ka parce que policier ateli mwana mais bazolo bananga indirectement bazolo banaye bon policier pa ibisa bangabi mama azate. Effectivement, maman Zate a déplacé. Makambwana, il faut que maman Zate. Bomoni, bato bazolo kamisala. Yo, pour que musala ndengwana, ozolo kate. Soko siko moni de quoi que, le musala sali ndengwana, à fin du mois, ba pèse qui sous de $100. Maman Gayawa, manazo bele, pèse $10. Mais musala wana, yo, oboy ko sala ngo moni, que musala ne eza ma beza salite. Ce n'est pas ça. Il faut toujours qu'on bande un petit à petit. Au bandi na muke wana, c'est comme ça qu'on construit le capital. Ce qui m'a wana, musale zarak. Tozu ya bandi musala. Le musako vous avez $100 par mois. Ils ont boité. Ce qui se passe $100 wana. Asali makasi. Allez à ta $20 ce qui pendenge nini. Asali 2, 3, 4 mois, 5 mois, 6 mois. Maman ya koko que c'est $500 te. $500. Et cause de la capitale te. Et cause de la capitale, il y a $500 na akoba no kosomba skobi teku asombe loko abandi koteka nangola nzambe et mati 500 et longo 600 comme 700 comme c'est comme ça qu'on évolue. Mais yo ozo sala ngote ta eza musala salité. Eza musala salité ce ko sala musala ya propre sana ngote. Ce ko sala nini mafandi. Nazo sala mobali. Obi ba imbala sikoyo parce que ce que moi ça zosal aibi que awa akulia quelque chose awa pe akusa quelque chose eza boité kofanda pa boité mobali bien c'est ça mais ezalité que yo vina yo ofanda kaka boyo nazo c'est la mobali olamuki osali beauté osali boye
bisika okende zate obandika kosala tout pour bamona yo te bakomona yo bien place à kosala soko vande obandi kosala musala otele mozo sala quelque chose et loko anende ko pesa pe valeur musala pesa ka mutu valeur za boite. Il faut commencer par quelque chose papa de couper mobile ezala kaka ndenge moko oh ngai soko yawa na kosala nini. Je vous dis na mbokoyo on peut faire tout na golanza boko kende liboso mais s'il y a quelque chose négligence et koko zakaka ya yomoko papa ya yomoko mama ndeko wana ndeko mobile ba pese conseil autaki soki intérêt yawa place yake pa bande ba bengandi ye akomi ko tengal place akola le pesate mais siko il est razo poser problème zo sengambo mais osa handicapé te papa osa na makaso za mbali bo mais okoko sala te mais papa nazolo ka musale na kenda ba entreprise nyoso to ba place nyoso to ata ba coup de main bazo zo ngaite vraiment na zuité donc so omoni boy na sali tout mais na zuité to ebise boy te papa omoni soko kezando obotaka na zando ana ba porteur okomona mama ye asombi carton na ye alinga mama yebisaka te mama yaka tika na memela yo tozo bisa ndeko na somo na ngo kilo ngabi tala tozo bisa somo na ngo kilo fanda soki mbongo ko ya na poche no yango mboke utelo le kote na poche e ya yekota mais soko lingi pozo mbongo tala tozo pesa yo ndenge ni lokozo capital okende kuna ofandi mama ye omoneka kama mutu moko ya ye na saka mama na memela yo o menanga te toke na taxi bis kuna memela ye akomi na taxi bis au tien mama wana kupesa quelque chose te ako peso soit 1000 soit 2000 boete ozui o tena poche okeka ka uzongi encore fana o termine bo saba depo wana oya sombi soki pio jene soki nini mama na memela yo o memotie sala ndenge wana okomona ke avant obima sambela nzambe zabatio na connexion ya bato na pokwa okobima na 10000 ou 20000 francs ezambongo te ezambongo est-ce que mutako kabila kap oyokepa mutakabila 20000 francs kopesa yo mais wane kuzala bongo ya mutoki na yo ndeko wana je vous dis histoire vraie ezali sapote ezali pe parabole te ndeko wana akei asana choite soki na vaibo na komona passe akei ateli abandi kosala mukolo liboselera akei wana alati bien akei azongi ndenge nini ate nazwi batu te nazwi ata mutu moko te nazwi kaka mutu moko te na memile nazwi kaka 1000 francs na pesango transport ndenge zolo bwana lati bien yo kende ki na uti habité yo okendo ko na patron okobisa mama ke bon yakana memelo saka ya kotalo habité yo za patron akopesa yote il faut le kabilambo yo obombango lokawo ye pasuke ezali kaka na ndenge ya musala wana lelo kokoma wana bakomone ke yo nde ozali jara misala wana mais ezali yote ezali kaka yo ochible kwa ndenge wana le lendemain wana loki jeans moko boye mutu sezali ka pasuli ango aseli bwa cheba madofolo wana aketi wana sando wana ata kutu ye moko abengite bateli kaka bobe yo oza porteur kaka na teni wana banweka za porteur oza porteur mama yaka aye boy memoyo chakuna abimi ko wana 7000 francs ndenge ni musalelo na 7000 francs koliango nyoso te na koliango nyoso te na le kaka 2000 na bombi 5000 lobi azongi setsoso na kolanzam 5000 francs 10000 francs 15000 francs papa wana économiser les commis 1 mois et demi 2 mois papa kokesi 150000 francs les da kokesi 150000 francs monikete na 150000 francs yo na kokosala autre chose alongo sikoyo wana bibok na 150000 francs yo asomba sikoyo asala ligablo ya koteka ba unité asali wana sikoyo bandi koteka ba unité mais na ngolo nzambe place ozoteka wana kote ya batetela place wana ezali bato bo basalaka na entreprise wana chaque fois bazi pesa biso unité bwakela ngai demande na ngolo nzambe toujours na ngolo nzambe amoni capital ne matiti akokisiti $500 les la coquille $500 à mon que bon sikoyo je peux faire autre chose alongo sikoyo azu capital te azu sikoyo capital wana abandi ko salango makamusu atozolo bawa c'est déjà un grand monsieur sikoyo ayikutu na kobala ye mutu azaki na projet kobala te ayiko bala sikoyo ko cher moi sina makamba komi ko sala sikoyo vine sikoyo fungwa na ngolo ensemble amen mais pourquoi yo ko sala ngote
Yo komone kete ngai nazuluka capital. Te capital okoluka ngo c'est bien, koluka capital. Mais ozuluka nango wapi? Ozuluka nango na ndenge nini? Na kufanya kaka nanda koluka capital ko ya yango moko nanda ko yeko kuto place ozali. Non. Est-ce que ko ya bongo? Il faut faire un effort. Un effort ezali ya koluka mbongo na modèle wana. Ba wana na pesika ke exemple. Kolobete ke mbongo yo, mbongo ezate, mbongo ezali. Mende ya liboso za ko mukitisa. Je connais encore un frère. Frère wana bazo ka je na entreprise ezaka ekendaka ko bwaka ba etumba mabula toilette hein. Oui, camion yaka ko bimsa ba saleté wana. Ba vidange. Sikoyo bazo bise babi bon to sana musala ake kutu koluka musala place wana. Babi se babi don. Oyo koluka musala. Musala na biso ezali soki toke to vider, hein? Soki ba vider ba saleté moko tikala kana se wana. Il faut sikoyo ko kombola ngo nyusto politika la vide. Okosala bi papa ngana zana choite na yende koluka musala. Andimi na ye akei babandi ko sala ba vidange. Je ne moko boy ba ko sala biso ba vidange. Ba yele ba vider ti na moni de ko mwana asengi échelle akiti siko na se alati bagan kaka ba salite wana azuna nina azolongola ko nyusu tu azokombola azo che boy tout ti nazo tala ti si masilisi natuna boni musale lo azo sepela bien yibisanga nanu papa salaire no combien abio ngaba futanga $300 abi $300 mais za musala bien abi papa na musaloy nde na bali kaka na musaloy nazana bana bibali na musaloy na futelaka na musaloy abandi koloba makambuti vine bongite kasi yo ozozela pona musala ozozela soki non pona kozwa mbongo c'est facile d'abord il faut kozala na ensemble parce que nzambe nda kotinda nzambe nda kopambola na iloko nyonso to ozali mama kofanda kaka teke bon navandi nazozela Don Juan nazozela papa auta soki wapi ya azo anga charge nanga te makambo yake mobali azo en charge wana esila ozo ya yo moko zo biza charge na yo ozo zana ya mobali na ya bana boni bambama bozala ba mususu bazala wa bavanda kana ndako basala keloko teo papa kaka mutasala ka ngana zala na ndako te mama tika makambo wana banda lelo fait un effort luke loko banda kosala za boete luke loko banda kosala ko vanda kaka papa boete ke nazo zela mobali te papa non cherche quelque chose au banda kosala okozwa mbongo soko zimbongo muke wana zamba a pousser yo pousse okumuna mbongo wane ko fuluka soko tagi mukana zamba to bandi zamba zolo baboy. Comment il faut voir richesse? Zamba zolo baboy. Après quelque temps, papa papa pesangai Genèse 4 hein. Okomone ke mbongo yaka malem papa pasanga Genèse 4 à partir du verset 1. Tozo tanga ke loko moko pito suki c'est parce que na monique erekoki. Genèse 1. Et le binin Genèse 4 verset 1. Adam connut Ève sa femme et conçut et enfanta Caïn. J'ai formé l'homme avec l'aide de l'Éternel. Token à 2. Verset 2. Elle enfanta encore son frère Abel et Abel fit berger, Caïn fit laboureur. Encore 3. Verset 3. Au bout de quelques temps, Caïn fit à l'Éternel une offrande de fruits et de la terre. Bazo le banin. Na verset 2 balubi boy. Abel azalaki berger, Caïn azalaki laboureur ko sala bilanga. Sikoy na to bazo au bout de quelques temps, c'est-à-dire simba ya mikolo. C'est-à-dire que commerce mbongo et yakate le bandi mbongo balmoko boye au komi richté. Et ça au bout de quelques temps. Les lots bandi ko sala musala ou économiser 1 franc. Le bio seli sous économiser 2 francs et comme 3. Le lendemain au seli sous comme 5. Donc au bout de quelques temps, on comprend que mon bongo zo sala et bandi ko futa mbongo ti de mbongo ko comme belé. C'est pourquoi on peut zambazol que au bout de quelques temps, c'est-à-dire que l'air basali o ya sali bilanga, o l'air a sali élevage, au bout de quelques temps, si mana mikolo, ba isko ko sala azui richesse, azui bibiloko yo o ya bane ko sala, desko ake ko bonzela ngonzamba. C'est-à-dire que richesse et yaka au bout de quelques temps.
même biso batu tozo sala même yo peu kala mingi te soko sala te okobanda musala na komuna Yesu Kristo okobandi fo sala makabu tozo sala ngo eza ya mbongo il faut banda kusala okosala pe biso tokosambela lero tokokoma na suka ya ba priere na biso tokosenga bato nyonso tu o bazali apta kosala bakosala ba CV tokobondela ponango tokopesa ngo Nzambe pesa bango misala okomona sikoyo au bout de quelques temps wana lero kosala musala lelo ozimbongo obombi lobe ozimbongo obombi lobe après un mois et combien belé desko okomona ka mutu asu capital yaka mukolo moko te capital yaka au bout de quelques temps lelo sali obombi lobi osali même Nzambe azo reconnaître au bout de quelques temps après étant okozwa mbongo okokende liboso. C'est ça makambo, c'est ça secret ya mbongo. Nakanisi lelo to kusukisa wana pona kolbeke tozo sala makambo tozo le makambo mbongo. Qu'est-ce qui a obstacle? Qu'est-ce qui empêche que yo soit mbongo? Makambo ni ngo ezali lié na mbongo pour que yo fuluka. Problème na biso ezali que yo pambolam. Problème na biso ezali que yo soit misolo. Problème na biso ezali que yo ozala mubola tete. Problème na biso ezali que ozala toka makambo ba témoignage de ko toika wate. Problème na biso ezali que bon yo kende liboso. Pour ceux tozo zo ba étape union surtout o ezali ko bloquer vie na yo. Ko banda mercredi prochain. Toko ba disco étape social les causes ya malédiction. Qu'est-ce qui cause? Toko banda ko tanga étape par étape. Voilà et qui nous cause malédiction. Voilà et qui nous cause que yo zanga mbongo. Voilà toko tanga ba cause wana boko mona parmi ba cause wana boko se retrouver binonyo surtout. Soko siko to bandu ko elimde ba cause wana boko mona que finalement Nzambe na mapambo ne akopambola bino. Amen. To beteliza maboko. Siko to sambela. Lokola mu mesano to sambela to telema. To sambela. Sasa ipi tosala ki prière awa toko zongela genre ya prière wana to semble ki pona mama le to zangina ba témoignage awa to yoka ki pe na témoignage mama apesi esprit ekoki kozala na kati anda kuna na kati ya vie na weza ku bloquer vie na yo. C'est pas normal que bamelo maleta mbongo ena katikati wana bandeke bangume ezala wana po emela mbongo yo zo mbongo te. Biloko wana eza na mabota. Biloko wana eza na ba famille. Peut-être ndako yo kota wana bakonte biloko moko na se oyebaka te. Peut-être place au vanda wana biloko moko bo ezali oyo oyebaka te. Yango de emela mbongo, yango de bibisaka vi na yo. Plutôt tozo sambela. Tozo bandana no kopamela. Oyo nyonso te ko bloquer vie na yo. Pona nini? Oyo Nzambe alobezo ko kisama na vie na yo te. Pona nini misolo? Ezo zango na maboko. Pona nini? Naboyi. Même David aboya bizambe ko pesa ngabu bola te komo ne ko finga msama. Parce que lena ko zanga mbongo na bana ko kende boy na senga boy ayi le susu ko senga. Na kende boy ayi wana ayi le susu. Okobenga mutu na telefone boy na ko yambete po ko senga. Te. Nzambe ko pesa ngabu bola te. Biso peut ko Nzambe a pesa biso bola te. Mais qu'est-ce qui bloque? Qu'est-ce qui fait que mbongo zana na maboko te? Soko zana mbongo te c'est que musale zate. Ezala commerce, ezala la ville, ezala n'importe quel musale zate. Alors siko yangone le tomote en amont. Mbongo, oui, mais utaka wapi utaka na musala. Mais qu'est-ce qui fait que nazana musale te? Ou bien musale na ngweza li rémunérateur te. C'est-à-dire ko zana musale ozo sala musale mais ozo pesa mbongo te. Ozo sala musale mais oza ko évoluer na musala wana te. Blocage ngo ozo tawapi. Yeba que soko ozo sala quelque chose. Ozali maman, ozali papa. Ozo sala, ozo teka. Mais ozo progresser te. Il y a un blocage. Ezali esprit à limitation. Nabi maman moko eloko wana lobakango. Le nga nazo bana na université na premier graduat. Maman wana ezali soki na bima atelema kaka na super lemba azoteka nguba banguba ko kalinga oyo. Na ke université ti na 6 université maman wana azoteka kaka nguba wana. Ko sala musala maman wana azoteka kaka nguba wana. Lelo azoteka nguba na mikate, lobi a changer azaka wana.
bakombi mubanka koteka nguba wana ya kokalinga yo na parfois habitabete. Zamba lui que mes enfants iront de progrès en progrès. Yo tekaka makayabu. Est-ce qu'on progressait? Yo tekaka ndunda, o tekaka ba fruit, o tekaka biloko. Est-ce que ozaka kawana ya ndezo teka le lolobi après demain une année 2 ans oh boni bo te so zo teka ba fruit ndenge wana ti mama ya ba fruit so ko teka ba avocat mama ya teka ka avocat ba ko bambo kombo boni bo bambo kombo mabeboy mama ba avocat wana oh oui mama ya teka ka coco. Pourquoi? Parce que musano ka ko teka coco bambuli na bambuli te. Tout le matin. Oh, il faut être quoi? Ça veut dire que mes enfants iront de progrès en progrès. Les lots, côté coco et zamabete. Les lots toki coco, lobi o teki loko ele kwana. Après demain o teki loko mususu. Siba o longue côté wana o bani côté loko mususu. Ça boite. Oh. Yangwa ne biso tozo sambe le sikoyo. Tozo senga sambe. Limitation, parce qu'on est limitation. Zamba tinda moto. Ce qui limitation moko boyeseli ke ngai na progresser te. Ngai na mbongo na ngema tete. Ngana za la kakwa na limité. En tout cas, limitation ane sauté. Moto ekita. Limitation ane ba limité ke ngai na kende liboso te. Parce que Zamba lubi ke bana nga ba okende de progrès en progrès. Alors moto ekita. Esprit o ya limitation ezo bloquer ngai. E yamba moto ezika ekufa na kombo na Yesu Kristo. To bele bana nu feu ya liboso. Yami bane feu. Ya misatu na makolo na colère toza ko pas esprit limitation wana feu. Oh Jésus, oh Jésus. Yesu, alléluia. Other light,
Tout comme mona Zamba le que c'est lui qui ne veut pas travailler qui ne marche pas non plus. Or bisonyo surtout, to ninge ko travailler. Na nga boye musala. Mutu so linga sala musala. Mais blocage moko boye ko sala ozozo musala te. Quelque chose ko sala ozozo musala te. To senga Nzambe. Nzambe da pesa ko musala. To tu comme nango toute élévation vient de Dieu. Pour mutu azali élever, c'est-à-dire à long niveau ya C. A mateliko côté likolo, Nzambe da pesa. Ce que les lois aux chômeurs, l'objet aux musala, c'est que tu es élevé au mati stade moko escalier. Toute élévation vient de Dieu. Alors, to senga Nzambe a élevé biso apesa biso musala. Nzambe po apesa musala ko pesa o connexion. Nzambe ko pesa musala ndenga moko ya ebele. To senga vraiment Nzambe, vraiment tout supplier Nzambe, mawana Nzambe. Tu bisa Nzambe ke Nzambe ayo kale biso mawa. To ko kozala to zoki musala liboso, to sala ki bien te. Ole toto sa Nzambe to bandi ko to sande bato. Ole to banga Nzambe to bandi ko banga bato. Nzambe silika musala ne beba. Parce que to bandi ko respecter yete oriente buta pesa biso musala. To sengi ba Nzambe ali biso. Mais sikoyo to senga Nzambe apesa biso musala. Le Nzambe ko pesa biso musala wana to ko pambola ye. To ko banda ko pesa offrande na ye to kende liboso. To senga ba Nzambe apesa biso musala. Pona muto ya zadija na musala. Ya ko senga Nzambe apambula na musala na ye. Okoko sala na musala ozo sala me lokola muto ozo sala te. Kalawa no sala, kalawa no tekaka. Ça fait bambule na bambule. Otekaka ke loko moko wana. O matakate pona nini? Papa na kobengo mama koko, papa kobengo papa ya ligablo te. Donc okoko bande na sewa les âmes bête. Mende évoluer, kente de progrès en progrès. Mais pona nini yozo ke de progrès en progrès te. Pona nini nous a ko stagner kotika les sika moko non. Na musala ozo sala wana yebisa Nzambe apambula okende liboso okende de progrès en progrès soki ko changer mumbongo o changer mumbongo o bani mumbongo ya makasi okoko sala mumbongo no wana mais Nzambe matisio soki o teka par exemple 10 kilos par jour okoko ko teka 50 kilos par jour okoko ko teka 100 kilos par jour Nzambe apambula siko na kacha musala na wana to senga Nzambe na musala oyo azo sala musala Nzambe apambula na musala wana oyo azo sala musala te akosenga Nzambe apese musala to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Yes. Yeah, yeah, yeah. Yes. Yema, hallelujah. Jésus, alléluia, mais alléluia, amen, alléluia, amen, Hosanna. Jésus, alléluia, alléluia, amen, alléluia, amen, Hosanna. Jésus, alléluia, alléluia, amen, alléluia, amen, Hosanna. Jésus, Sabaoth, Sabaoth, Jésus, Sabaoth, Papa Kiti Samoto, Kiti Samoto, Kiti Samoto, Jésus Kiti Samoto, Kiti Samoto, Jésus Kiti Samoto, Kiti Samoto, Au nom de Jésus. Tema likolo. Tala, maramsu basa ro avanti était na vie. La Bible dit tout travail procure quoi? L'abondance. Mais celui qui se met à parler
Article la pauvre. Faut aussi ça avec ça na bongo. Proverbe ici la bongo. Donc yo lo balo ti la bola. Tant bat bazoni ngaba arracher vie na bango yo vandi o tala no biso ba spectacle. Tala biso to ko bonga. Beta to lo banga na ko bonga. Loba makambo na ngai ko simba. Tala loba anona ko sili sango na gloire. Ah non comme tout monde anona ko sili sango na gloire. Tala to ça eza makambo Nzambe akota makambo na biso. Yes. Bible dit travail nyonso sengele procurer abondance na vie na yo. Tala tout le monde ko mama na teka ateka mikata tinda ba na poto. Tala ezaka ka kodia te Nzambe azala mikate wana. Amen. Taba pasteur alobi bien. Ota ezala misala mususu ozo teka osala musala membongo ozo simba te. Tala tozo boya molimo wana lelo. Amen. Hein? Lobi nemse bato banda janvier ti lelo o épargner ata $50 te. Ata $20. Yoko to chaka carte ya 2000 francs. 10 000 ngwa pamba otindi mwana babi misango. 10. Carte ya 2000 francs combien ata 20 jours te. Ozo mona dégâts pauvreté. Mais ozo teka. Ozo sala. Ozo kokokangisa debu ya moitié. Tala boya viwana. Tala nguya nyos. O ezali ko freiner vie na yo. Musala oyo ozo sala. Ozo telemela yango. Ozo sima mbongo. Ndaku nezo vivre lokola bato ba vivre mbongo te. Soko simi mbongo maladi ekoti. Mais ozo sala. Ole oza na abondance yo ozo kota nde na 17. Molimo nyos eyaka po bezwa mbongo na yo. Ebebisa musala o procurer abondance te. O jouir na musala na yo te. Ozo telemela yango. Soki maladi nde kota na libota no po jouir na mbongo sala kate ozo telemela yango. Ana zolo bala mutu nyonso asala ka quelque chose. Puissance nyonso ezo kanga jouir na musala nete azo telemela. On a dit amen. Na okiote na bi amen. Yo pe ozo sala te. Tala soki ba bloka ozo ba lelo Nzambe nazo buka. Porto ekangamaki ya musala na vie nanga. Honote! Beta maboko ozobuka yango. Ozobebisa. Bondela mwana Nzambe. Nguya nyonso esalaka te. Yo jouir na abondance te. Yo jouir na musala te. Yes. Je fais prière. Hey, alléluia. Yes, alléluia. Jésus, ça va. Jésus, ça va.
Dernière intention à prière. Est-ce que nous mitona les tozo sambelao? Place ni ango yo kangami. Est-ce que koko zala makambo tolobi et koko zala nembalo bakalibabe et koko zala bilakeli mabe? Est-ce qu'on a kanisi likambo ya Josué les bazubi mana Jéricho? Josué alors que bauti Égypte bazo traverser bazo kere na mer rouge, bazo kere na Canaan. Moïse a sa kufaki. Josué a sa koya, il faut pas traverser Jéricho. Jéricho, oh, moyen à traverser Jéricho. Et c'est qui est kangami moyen. Baba dit qu'on tourne, basengi zambe, zamba eko sal bango faveur. Jéricho mira Jéricho ekwe. L'air mira Jéricho ekwe. Papa pasenga Josué 6:26. Josué 6:26. Josué 6:26. Bolebi, bofana mouke, tokotel pour notre salle prière. Passez biso Josué 6:26. Josué 6:26. Josué 6:26 c'est le baoui. C'est fit alors que Josué jura, en disant, maudit soit devant l'Éternel. L'homme qui se lèvera pour rebâtir cette ville de Jéricho. Il en jettera les fondements au prix de son premier-né. Et il imposera les portes au prix de son plus jeune fils. Et que l'air sukoyo akosit sanda kwana asali ba porte balaboko boye mwana na yasuka akufi. Awe d'exciner. Bota la place bilakeli mabe ndenge kanka bato plus de bamboule bela isima. Jéricho ezalaki mboka moko ifale bana Israël ba traverser. Les ba komi na Jéricho ndenge balobi ba mur moyen ko leka Jéricho ezalaki te. Ba mona qui passe finalement mira Jéricho ekweyi bana baleki sukoyo bana Israël baleki sukoyo Jéricho. Nde sukoyo Josué a telemi alubi maudit alaki mabe abi mboko yo bakotenga ngote parce que Jéricho batumbaki ango ndenge boyebiso batumbaki ango baki mabe alubi ke mboko yo mutu moko akotonga yango te oya komeka koya kotonga na mboka oyo lera bandeka ka fondation bala mokoma mwana na libosi fo akufa omindega la sema bana likolo sikoyo atonginda kwa na tie esile lera koninge sikwa kanga ba porte asitsa ba porte mwana ne asuka akufa yango de bazolo boye. C'est fit alors Josué jura en disant maudit soit devant l'Éternel. Donc à une place ensemble. Donc à maudire donc c'est-à-dire le col ensemble de mouton maudire. Maudit soit l'Éternel, l'homme qui se lèvera pour rebâtir cette ville de Jéricho. Oya côté les mains, quoi ba de kotongawa azala maudit. Il en jettera les fondements au prix de son premier-né. L'era koba de fondation, mwana na liboso akufa. Sikoyo il en posera les portes au prix de son plus jeune fils. L'air sikoyo akosili sanda kwana akokanga ba porte mwana ne alibo yasuka akufa. Bobo ndenga na keli mabe. Mais qu'est-ce qui s'est passé après? Papa passé biso 1 roi 16. 1 roi 16 34. 1 roi 16 34. Bamboule lekie belé. Josué asi akufaka. Bato belé basi bakufaka. Ebele basi bakufaka. Mutukutu elekiso ki pe tout ba 300 ans. Nana ngako ko ebele sisuma kabongo. Mutu na mutasa kumi na ndako na ye ba bossa na bambole ye boko Jésus akufa. Mais ba boya tikala wana etikala. Qu'est-ce qui va se passer?
Sikoyo mbula après, quelques mbula après, de son temps, natangwana, yel de Bethel. Mutumoko boy comme les alaki yel. Abane kovan na Bethel. Bati Jéricho. Yes sikoyo, ayibaki makambo na te. Même bato akutaki na Jéricho, baby atali ka mokote. Parce que bazalaki ba génération et belle après. Alors, balibi que yel de Jéricho, bati Jéricho, yel de Bethel, ayisiko kotonga na Jéricho. Il en jeta les fondements au prix d'Abiram, son premier-né. Les kaka komi sikoyo na Jéricho. Bon, c'est la fondation. Les kaka babandi fondation boye, afandi boye. Webi nini yel, hein? Mwana no ya zali na États-Unis, hein? Akufi na accident. Likambu nini mwana nga kufi, oui, tomuni kaka boye bandi kutam na mutu ka kufi. Liwa oya kufi na accident wana, euti na accident te, euti na makamboy. Parce qu'il y a besoin de il en jeta les fondements. Les rabbins qui ont fondement, il a envoyé le fondement au prix d'Aribab. Moi, je suis comme Abiram, son premier-né. Dès que Josué il a 300 ans. Moi, je suis à Koufi. Pourquoi? Parce qu'il a sali fondation. Et puis, il a posé les portes au prix de Sécume, son plus jeune fils. Les risques qu'on a quoi il y a quitté. Il y a que moi, on a Koufi un accident. Ce qu'on a quoi les risques qu'on a besoin de porte. Bible il en posa les portes au prix de Sécume, son plus jeune fils. Les cas bazo sa la porte, balamoko boye, moi nene yasuka akufi. Selon la parole que l'Éternel avait dite par Josué. Bomboni. Ce qu'on bazo le banin, selon la parole que l'Éternel avait dite. Oui, le baki bakambo ezalaki Josué, ce qu'on Bible les autres ezalaki éternel. Donc Josué a lobi a engagé éternel, éternel paix. Akoti na makambango. Yango tolobaki ke Zambe alanda kama kamba ba serviteur na ye. Soki ka pasteur na lobi likambo, na lobi yango Zambe sikoyo akolande sandenga na lobi yango akokisiango. Amen. Bomoni yango awo. Josué de muto alobaki ke oya kotonga place oyo, mwana na liboso akokufa. Leli bakosha ba porte, mwana na suka akokufa. C'est quoi bazol banin? Balobi ke selon la parole que l'Éternel avait dite par Josué. Josué muto alobaki sikoyo Zambe de akokisiango. Fils de Nun. Bomoni bila kelimabe. Est-ce que koko sala malobo moko bo baloba ke ezalaki dans l'air? Parce que malobo l'air Josué alobaki ezalaki en l'air. Esprit ba ange ya mabe. Comme esprit kufakate. Ezalaki na ngwana esprit kufakate. Ezo tambole nango banet. Ezo zalaka ka moto ya koya kotonga wana. Soki nani yel wana atonga kwana te. Mwana ne bela kufite. Mais l'air siko ya kotonga ba esprit ba moko boye Zamba alobaki ke mwana liboso fa kufa. Baloki place mwana zalaki soka zalaki na États-Unis akufi. L'air siko asiri ndako balingi bacha ba porte. Esprit neye mwana neye asuka zawa. Mwana neye asuka azana Gabon. Baketi na Gabon ba moni place mwana zalaki mwana akufi. Bomoni bila kalima be ba prononçango eza dans l'air mais koleka kaka ugonga kweko kisama nango. Est-ce que makambo na yo ya kozanga misolo yo? Est-ce que maloba moko boye loba makana bakoko? Maloba moko boye loba kaka na bato. Ke bon na libota oyo bazo mbongo te. Na libota oyo soki mutambani mbongo a évoluer te azala kaka place moko. Soki biso to éviter. Mais yango ne siko tozo sambel. Soki eloko andenge wana. Ezeli maloba moko boye etanga maki lokola maloba oyo Jésus alobaki. Ezalaki en l'air. Ezo zeleke même des années après. Ngana sala mbongo malobwane ya kokanga ngai ebebisama. Amen. Toko telem. Toko sala siko prière wana. Toko beli la moto 3 fois. Soki bila kelima beza la kilokola otu toko loboy. Maloba moko boye ezali zo pencher. Que yo kende liboso te na kota misolo. Yozo mbongo te, yozo misala te, yozo la limité, yozo la mubola, yozo la misère, yozo la pauvreté. Malobwana to ebebisa moto etumba yango ezikisango toko bela yango 3 fois toko sable na colère na kombo de Jésus Christ. Feu! Yami bane feu! Feu! Yami sa du feu! Yes.
la vie, si oh, yes, yeah. Yopesa bomoi na yo Yesu, mpona na Nzambe o. Mpona yo liloba na yo, komona pasi mpona nzela na yo Yesu Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras.